nanga sebelemi Yesu Kristo de Nazareth abitango ne sebelemi esengela sala nini esengela kota bango na une nouvelle alliance siko po kota une nouvelle alliance Jésus Christ alobi l'un de vous moko na kotia na ye loboko esika moko na sani ye mta kosala nini ye mta kotraye ngai Juda baninga nyonso bazalaki wana baninga nyonso balobi eloko te baninga nyonso balobi eloko te me kaka Juda mte suye pourquoi soki Juda et soki Juda po Juda ebeke eza ye baninga musu ba répondre te baninga musu balobi eloko te me kaka Juda mutu alobi Juda monongo mabe pona nini Jésus ke noloba bongo mais Jésus zoloba makambo eza ya solo mutu aza pembeni oyo yebi ye mutu oyo pesaka ba information ya ndaku na yo excusez-moi chazaki réclamer teka na bato ya bengisaki bien aimé bato baza pembeni na yo mutu aza pembeni po yebi ete babi teka mutu nyonso aza pembeni aza mabe Saint-Esprit azo parler na réalité que mutu pasa pembeni na koko détruire yo mutu pasa pembeni na ko détourner motema na yo contre Nzambe mutu pasa pembeni na yo akozala pe bénédiction po na yo mutu pasa pembeni na yo akozala pe mutu aza pui po na yo nani aza pembeni na yo vous négligez des gens oyo baza motuya po na bino pour accepter na basentiment na bino na kati ya balia ya bondoki ebendelaka bato kaka bato ya mabe bato baza liye na kati ya bondoki ya famille bando tindela bango kaka bakamarade ya mabe bando kotindela bino kaka bato ya mabe pembeni na bino mpo bato wana basala nini bato wana baya kodétruire bino bato wana bakota bino soki bato wana bavandaka na méthode ya kotrahir bino butu na moi ya kotombosa bino bitumba ya kovivre na bino na kati ya bitumba na kati ya bainformation bandozwaka bainformation na bino mpona kopesa na monde ya molili mpo bozala kombati bomona bolamu te parce que vous êtes liés mwana moko obotama na ndako ya David Joas ye moto akokwayisa hôtel oza reteni na kati hôtel hôtel na bino ezoganga l'homme de Dieu est venu pour ridiculiser cet hôtel hôtel obandaki honorer hôtel obandaki célébrer au lieu de célébrer Jésus bazo célébrer hôtel wana l'homme de Dieu Nzambe atindi ye pour déproclamer la puissance de l'hôtel alliance oyo oza nango eza alliance ezobendela baproblème alliance wana bazo bafo badétourne motema no contre Nzambe il faut batelemisa oyo bakomba ya haut niveau mpo mona ke Nzambe azosala te ke Nzambe azosala na ye te natiki na nga na lembi nasambeli mingi yo moko manque ya discrétion bato oyo tya pembeni oyebi bango te bato oyo kabelaka lisolo no butu na moi est-ce que oyebi mutu wana celui qui mettra mutu akotia loboko ne na ngai na kati ya plate ye mutu akotekanga parce que ntango ekoki Yesu Kristo il faut Yesu Kristo abikisa bomo ya bana na bato Yesu Kristo fo ozala livre nani yango alivraka yo nani alivraka yo oliaka no melaka no tambolaka na ye moyebaka te ye nde mutu apesaka bainformation na yo mpe banguna na yo nani yango tiaka ne loboko esika moko ye nde mutu atekaka mutu abundisaka mutu atemisaka bakomba mutu abengaka renfort mutu akomunikaka nyonso ya yo bato nyonso bayebaka nyonso ya yo na nzela na ye mavanda pembeni lokola niao lokola mutu akimia lokola mutu alingaka baproblème te lokola mutu moko kaka ngai alingaka baproblème te malingaka baproblème te mazokombatre wana kindoki nga nalingaka na ngai na makambo ya bato te alinga makambo ya bato te mutu azokombatre yo zaidi nde alinga makambo ya bato te akombataka bato
nani azotia loboko esika moko na yo nani yango partageaka na ye vachi mobali asepeli mobali aza na esengo osalisi fete bato baye bato batondi mobali asepeli mwasi asalisi eloko boka kitoko toza na esengo tozolia tozomela me vachi wana molimo réclamation ya famille molimo disgrâce molimo kozanga ngolu kola asaleli ye ngolu me ye aza na molimo kozanga ngolu jésus christ azoprépare baolia parce que l'air ya kokotisa bato na ye nouvelle alliance mais mpo akotisa bato na ye nouvelle alliance il faut ye azala trahi il faut azala crucifié mpo bato babika il faut makile sopana sur l'hôtel oyo ebengamaki lie du crâne bisika bayebe kocrucifie jésus cet hôtel babenga yango kombo nango eza hôtel kombo nango elingi kolakisa lie du crâne jésus christ aye koloba na kesu na Matthieu 26 na verset 17 na bayi na verset 17 antoine okita ta mosusu na 29 mais naza mpe kaka na Deutéronome 5 wana awa okolo azolinga explike yo bio comprendre mpo lelo oyeba korenonce mpo lelo oyebisa yesu kristo azala alliance na yo oyebisa yesu kristo kotisaka na une nouvelle alliance ye yesu aza mokonzi mobikisi na nga kotisa bana na nga na une nouvelle alliance c'est toi. L'alliance de la mort et de la résurrection. Celui qui croit en Jésus-Christ ne mourra point. Et Sengali okota na alliance na ye. Lazare bakota ki na alliance na Jésus-Christ de Nazareth. Yongoto bakele c'est Jésus, celle que tu aimes beaucoup est malade. Oh, ton ami que tu aimes beaucoup est malade. Cette maladie n'est pas à la mort, mais pour rendre gloire à mon Père céleste. Pour rendre gloire à mon Père, le Dieu céleste. Siko yo pasi na yo zaka mpona korendre gloire na nini bakombo yo zokuta nango eza mpo humilier yo manque ya discrétion na vie na yo yango wana ekomi so modele okomi ozomona ko na ko mutu asuka ozomimona lokola vie na ngai sesila nani atindaki yo mutu oyo otya na loboko esika moko oyebi ye natangi na nkombo ya yesu kristo de Nazareth. Le premier jour, dans Matthieu 26, le verset 17, dans le verset 17, le premier jour du pain sans lever, les disciples s'adressa à Jésus pour lui dire où est une... Pardon, bien-aimé. Où veut-il que nous les préparions? Où veut-il que nous te préparions des repas de la Pâque? Il répondit, allez à la ville chez un tel et vous lui dire, il faut que quelqu'un ait phone pour Bible héros. Il répondit, allez à la ville chez un tel et vous lui direz, le maître dit, mon temps est proche. Mon temps est proche. Je ferai chez toi la Pâque avec mes disciples. Les disciples firent ce que Jésus leur avait ordonné et ils préparaient la Pâque. Le soir étant venu, il s'est mis à table avec les 12. Pendant qu'il mangea, il dit, je vous le dis en vérité, l'un de vous me livrera. Il fut profondément attristé et chacun s'est mis à lui dire, est-ce que moi, Seigneur? Il répondit, celui qui a mis avec moi la main dans le plat,
c'est lui qui me livrera. Le Fils de l'homme s'en va selon ce qui est écrit de lui. Mais malheur à l'homme parti, le Fils de l'homme est livré. Mieux vaudrait pour cet homme qui ne fut pas né. Judas qui l'est livré, prit la parole et dit, est-ce que c'est moi? Rabbi, Jésus lui répondit, tu l'as dit. Ba disciple non so ba vandis kimia les 12 disciples. Kaka Judas, celui qui mettra ses mains avec moi dans la plaie, c'est lui qui me livrera. Judas mbala moko lobi, est-ce que donc ezanga nana loba qui ne gezai? Parce que Jésus a lobi ba disciple bazaki 12. Vachi bato ya bengisaki na fete yebaki bango. Basi wana bazaka na esengo ndenge murwa balaka ye. Vachi mobala sepeli. Bato bazolia bazomela. Mobala zo sepele sengo koseka na koseka. Ayebisi batu na ye. Appelle-moi ma femme. Appelle-moi Vachi. Je veux présenter ma femme chez mes amis. Appelle-moi Vachi. Babenga Vachi nzoka molima disgrâce. Tana vina yo nini yo sala ke simbaka ozanga molima kozanga ngolu popa na bino na kati ya libota batombola ba difficulté batombola mikakatano batombola ba olie mutu akobonga zate mutu akosepa na vie zate ba famille malheureuse ba famille bato balelaka tout le temps nani yango tiaka loboko na esika moko Vachi bato ya bengisi baso ya bengisi na feti nzoka bamviyaka ye basi wana basilikaka mpona nini epesameli ye mpona nini roi bala ye biso tozalaka awa roi mwana biso tenga pene nazali ere nyonso koleka kaka liboso ya roi nazalaki pene kosala mosala bisika roi apesa commandement bato basalaka nazali pene kobongisa na bandeli pene kotosa makambo roi alobi na kati ya mboka roi atika ngai akenda kobala Vachi nzambe asalela Vachi ngolu me Vachi yango azalaki na molimo ya disgrâce combien de ngolu nzambe asalela obombaka makambo te nzambe asalela ngolu na makambo combien na vie na bino boza na vie ya difficulté nzambe asalela ngolu combien de fois yo moko teka grâce wana ngolu wana oteka ngo mpo nyonso ya yo obetaka lisolo obombaka te moto oyo azobagenga na lingana nga te ka ye moto abundisaka yo azolekelo na moi me na butu azotombola bakomba éleve contre yo parce que yo mo moto ozopesa bainformation Vachi likolo ke kobengisa bato baye na kati ya feste Vachi yo manke mobali aza roi manke to boza bino mibale na kati ya chambre manke to boza bino mibale na kati ya ndako mpo aza mobali na yo me na miso ya bato aza roi okosaka nete mpo ndenge avandi wana mibeko eza wana ndenge roi avandi mibeko ya mboka eza wana mibeko ya gouvernement eza wana. Siko, appelle-moi ma femme. Je vais présenter ma femme chez mes amis. Appelle-moi Vachi. Yabo Yepenza. Conseiller à roi. Entourage à roi. Toi, baza la carte à gouvernement. Benga Vachi. Vachi. Mobile nazo benga. Mobile na le besoin a besoin de présenter. Et puis ma camarade naïe. Alinga présenter non sesi feste bozane sengo makasi alinga présenter po bato balandi na fête oyo salisi Vachi kati lingala boyebisa ye na koya te na boyi la bonté et la fidélité envers Jésus fait expirer l'iniquité. Crois en Jésus pour qu'on ait une nouvelle alliance. C'est une nouvelle alliance. Ekopesa yo bonté motema malamu ozangaka na vie ekopesa yo fidélité ekopesa éducation na vie ya kozala reconnaissance oyo moto asali yo malamu
ya kozala fidèle epa Yesu Christ ya kozala fidèle na liloba Nzambe na kozala fidèle na commandement ya Yesu Christ de Nazareth. Si vous m'aimez, gardez les commandements. Yango ko fait respirer iniquité libota na yo. Mais yo préféré kotambola toujours na kati alliance ya famille na yo. Yo moko manque discrétion obomba makambo na yo te. Likamu nyonso ya yo il faut le ba mutu aza pembeni na yo. Mutu bozalaka ne na kati esika moko. Botiaka ne loboko esika moko na sani. Boliaka ne na musiki na bino esika moko. Bomelaka na ye esika moko. Yo ndo betelaka masolo mona ke lokola ye nde mutu malamu mpo na yo.